partout na kati ya monde entier mutini mwitu bagaya uti na kati ya mission ya découvert dès que vous avez monté beno bilungi nyonso ya ibeti vous avez mona na kati ya Kinshasa mutini mwitu bagati na kati ya mission ya bitu tu babandinga nyonso kikongo l'état d'ingala français samuna nini kishwadi chiluba samuna ko valoriser kaka ndinga beto ya kikongo l'état na kati ya ville province ya Kinshasa matendo mingi na bandeko nyonso boko landa biso na ngwa o na kati ya chaîne na biso ya YouTube JN News TV, pourquoi pas kuna na Villa Matadi na Bula Matadi kuna na Pesimbote na yemoko les promoteurs excellence Fabrice Mpola oyazali ministre national ya droits humains, pourquoi pas na kingi ne baza na ba agent nyonso ba agent nyonso ya Bula Matadi ba confrère conseil nyonso ya Villa Matadi biso toza na Villa Kinshasa pona kosala ka musala pona kotombola kaka presse ya République démocratique du Congo, pourquoi pas ya province ya Congo central. Merci Nandeko Ige Wumba maestro yende mutazo réaliser ya émission olelo o bandeko mamba kukamwa pour ngana lobaki ena wana kina kosala na kolakisa bino ba mamba ebele na lobaki yango naza amana ko défendre ka ba intérêt ya population lelo o surprise na kati ya ville ya Kinshasa tiko kutana na moko ya ba évangéliste solo oyo lelo bana Matadi ebele balukaka iti lelo bayebaka te papa alimaka boye na ebite papa akolobani na bana Matadi lelo oyo akolobani na monde entier bango balandaka biso na chaîne na biso ya JN News TV akolobani papa évangéliste oyo asala impact nazana esingo mpona koyamba ye mokolo ya lelo e nakutanaki ye bandeko esalaki ngai somo na motema nakolela papa aedifia bato ebele abongisa mabala na baconseil na ye bamisusu bazalaka bakuluna na baconseil na ye lelo bakoma bakitisa batika makambo wana bakota na nzela losambo par rapport ya baconseil na ye éducative évangéliste José de Jésus mbote papa. Oui, mbote, merci. Lelo oyo bana Matadi bamusu luna oyo bana Matadi so kolanda. Oui, c'est gentil. Nzambe na ngai apambola bino nyonso. Nzambe apambola ba Matadienne nyonso. Nzambe apambola yo povanda na Matadi te, mais en passage, tout comme au séjour à Matadi, Nzambe akanisela yo. Voilà, toza toujours na vie. Ndenge toza na bomoi, nayebi ke yo poza na bomoi yango wana otali biso na ntango oyo. Tika ete Nzambe apambola bino lisusu. Papa okenda wapi olimo kaka depuis 2017 depuis 2007 obunga raboye bana Matadi bayebaka te bana province ya Congo central bayebaka te papa akenda wapi évangile Jésus olimo raboye bamisuti lelo bazolela nayebi ke bato balanda émission oyo lelo oyo nayebi te papa. Bon, musala tozosala musala ya Nzambe, la Bible déclare allez faites de toutes les nations des disciples. Amen. Donc ba disciples tozosala bango kaka na Kinshasa te, tozosala bango kaka na Matadi te, tozosala bango partout dans le monde. Amen. Et Nzambe a permetaki na époque moko to ya Matadi tosala esengelaki tosala et après Matadi tokendaki esika mosusu et voilà ce qui peut Nzambe ndenge aza ko permettre tozonga lisusu na Matadi eza mosala tokosala Nzambe azwa toujours le coup. Papa olimo olaka bana te. Papa Limo emso alagi na bana na tena oya olimo depuis 2007. Oui. Depuis 2007 na limwaki c'était pour raison d'études parce que tant on a longwe Matadi na quitté directement Afrique du Sud. Amen. Donc Matadi na yaki Kinshasa na sali 2 jours j'ai quitté Matadi un certain samedi soir et lundi matin, donc 2 jours après, on a quitté Afrique du Sud. Et Sengela Kina s'est concentré un peu par rapport à la vision, qui a mis ça toujours ça là, cinéma et ainsi de suite. Na linga qui vraiment a vendu sa domaine cinématographique parce qu'il y a des alliés passion aussi vision au Nazana. Donc tant on a le Matadi na Kenda Afrique du Sud. C'est là où j'ai passé presque mes 10 ans en Afrique du Sud sur place. Donc presque 10 ans sur place sans qu'on s'est déplacé. Et à partir de 2015, on s'est déplacé. Il y a Kinshasa, en Afrique du Sud, Namatadi, j'ai fait aussi un voyage. J'ai fait un voyage, je crois en 2015 ou 2016, où j'ai travaillé avec
cité Bethel Soyo, et pas le pasteur Étienne Nzanga, Nzambia Pambolayo. J'ai travaillé avec le pasteur Tite Kosukila, dans la Charité. Et j'ai travaillé avec le pasteur Sylvain Massanka. Donc, dans ça, là, qui moi un petit voyage, mais ce n'était pas vraiment pompeux parce que les là qui bah invitation moko neti privé na voilà. Donc, c'est ce qui fait que depuis wana na monani ni société et tout ça là qui entre Afrique du Sud na Kinshasa, mais na Mikolo il actuellement dans na Kinshasa. Donc, Matadi, je crois. Papa José Bélé Bazola Nabizolo ni Mategeza yo. Oui, c'est moi, je suis là. Bien que. Bandeko balandi tikete nzambe na ngai apambola bino lisusu José de Jésus moto na nzambe mona na nkolo ekelamu na yawe à suivre. Ah. Donc voilà. Papa bana matali bako s'attendre nini sikoyo. Non, bana matali 2 ans au Kenya na vraiment. Pour ça penza ya kosala musala ezali, pour ça osala musala ezali ndenge na lobaki le Kolomoko na kati moko libanda entre Afrique du Sud na Kinshasa. Maintenant actuellement naza na Kinshasa awa na mwa ba misala mususu tozo sala awa, donc Matadi pe et s'attendre na ko mona lisusu José de Jésus. Matadi et s'attendre parce que souci moko eza penza ya munene ya musalo to bandaki eza lisusu ndenge to bandaki. Oui. Donc je peux dire aujourd'hui sans se vanter, sans orgueil, que je suis le père de cette histoire. Amen. De l'interprétation du film nigérien. Naza mutu na bandi yango mutu ya liboso na RDC, dans toute la République démocratique du Congo. Bon. Na bandi interprétation film nigérien en 1996. Na bandi na 96 na Kinshasa. En 1996, na travaillé na ba église 96, 97, 98. Na travaillé na ba église ebele na Kinshasa. Wana batu ba écoute film nigérien. Mais moi j'ai projeté dans des églises. En 1999, ndé na sali apparition na télévision, na première chaîne Canal Kin, na travaillaka na Canal Kin na époque le directeur à programme Papa Rigobert Malalako. Azalaka na Kimpese, je sais pas. Oui. Na Kimpese. Papa Rigobert Malalako, yende azalaka directeur à programme ya Canal Kin. Et pas il a banda film nigérien na télévision en 1999. Et puis wana to bandi ko sala musala na Kinshasa et puis baleki mususu baye bande ko mususu baye ko kota na musala et surtout tam na sali déplacement vers Afrique du Sud. Et na Matadi pe tam na tiki bango baleki pe mususu basali musala. Mais souci ezali kaka kotala na Kinshasa awa et puis na Matadi lors de mon dernier voyage à Matadi na moni bande comme ça bazalaki pe ko interpréter film en absence nanga. Mais na moi ya misu et ça là moi pas papa loba bimisa na Kinshasa awa film nigérien oyo na bandaki. Pour moi la vision c'était un support évangélique. Amen. Ezali support eloko oyo na nzela na yango tozo lekisa liloba ya Nzambe. Tozo teya, tozo conseiller, tozo orienter, tozo encourager pe ko exhorter. Mais bandeko baye na sima ba bebisi musala. Parce que lelo ko la film nigérien na papa na maman. Eza soni papa na maman na bana bavandi bazota la film nigérien eza na Kinshasa to pe na Matadi. Eza soni mingi parce que komona ba séquence obscène koleka batu bazo pesa na ba baiser na télévision batu bazo baluka mwasi na mobali na mbetu eza kitoko mingi te. C'est pas le travail qu'on a commencé. Na ba film na nga nyonso eza na place moko te komona séquence obscène. Mais les deux comme libéré ba écart ya langage. La télévision c'est pas pour les voyous. La télévision c'est un instrument pour l'éducation de masse. Donc au cours des canaux TV le bas de n'importe quoi. Donc écart ya langage ya makasi na ba film. Parfois absence na moi ça là qui va laisser aller en ezala. Ba laisser aller mais soki olingi o sala musala bien faut la ndama lokolo ya mutu ya bandaki ya mono. Mutu ya bandaki l'initiateur. Est-ce que ça na bana ba o ba interpréter ba film ni ça na ba ya papa boye bazala. Na Kinshasa il y a quelques ans, ouais. Il y a quelques-uns na yebi ba benganga na télévision, il y a Trésor Baka, oui. Trésor Baka, oui, Trésor Baka. Trésor Baka benganga na téléphone, to sololaka.
y a encore un autre, Alain Zaya. Alain Zaya, oui. Alain Zaya Tosolola. Il y a encore Moka Benganga na Luanda, c'est Agua du Mundo. Agua du Mundo. À Luanda, j'étais sali. Mais Agua du Mundo, à Benganga, à partir d'Afrique du Sud, même à Benganga. Donc, ils ont bana oyo ba Bengaka pour na contact, pour garder contact. Na papa, quand même, moi, ba conseil à la bien. Nazana ebele à Koluba. Il y a côté, il y a enseigner pour na ba interprète. Lelo est commis ce qu'on y est bien anglais, il faut qu'on interprète à film. Écoute mon frère, le fait de chanter dans la douche pendant que tu te chantes, tu te laves, ne fais pas de toi un musicien. Amen. Et Rosso Sokola, na douche, na kikoso, moi ma lili ya mai na nzoto, moi voyez Mbappé Mwanze, est-ce que Ngolo bako comme musicien? Non. Le fait de chanter dans la douche ne fait pas de toi un musicien. Il faut y aller. Ce que je moi Sima Mouké, ou Bambi moi Libiso à Mire, Nanda, que Ngolo bako comme maçon. Non, que d'autres mandats ko quoi ça ndako. Donc, ils ont un bateau yo batangeli yango et puis ils ont un bateau nzambe apesi bango don atie loboko likolo na bango. Et puis ils allient na bateau yo bazo salango avec tout le principe tout en gardant les valeurs humaines et les valeurs congolaises, il y a la culture la mission. Mais tant que le but nga na yebi anglais na interpréter film, voilà pourquoi nous voyons trop de bêtises. Bazo lo ba du n'importe quoi et comme Sony. Sony mabanga na SPI sa mutentel conseil moko za la raté yango ngana lobaka ba mususu na lobaka bana matadi to sala mo na sentiment te lelo oyo tozi initiateur na yambi initiateur oya banda film nigérien na kati ya République démocratique du Congo bilo bandeke bozo interpréter ba film nigérien na ville matadi na province ya Congo central, pourquoi pas na République démocratique du Congo? Est-ce que ça na bilana yo depuis au banda ko interpréter ba film nigérien peuple de Dieu va bénéficier nini le lenge évangéliste a tout loba awa eza soni papa na mama ba fanda sona bana te na hôtel ba film nigérien bodo tsala ba n'importe quoi na yebite papa évangéliste na yebite ceux qui ba autorité na biso ya République démocratique du Congo. Bon, censure eza nango, mais on dirait ba komba ko ndimba pongi ba bilo muso bazo mona ngo bien. Il faut que censurer. De l'obité que loko en soi eza mabe, mais il faut que censurer. Au moins même la musique, hein, même la théâtre, les autres la télévision, surtout théâtre n'est pas il soutenir ce ba buzo ba on a benga buzobologie, buzobité, buzobisme eza na kati ba théâtre. Et car il y a ba langage. Parce que oyo bozolo ba na télévision, nanda kubano bazolanga, bazo répéter les mêmes mots, les mêmes phrases. Voyez, la moralité. Aujourd'hui, nous avons des témoignages. Na mata diwana ezana ba témoignages. OK, est-ce que batu se retrouver est-ce que ozana ba contact na bango ba benga to obungisa bango ka boye, obunga ka boye na bango obunga ka boye. Bon, on a fait le travail dans la masse. Amen. Vu les âmes nene ya matadi. Batu mususu to bosa na bango, mais ezana batu mususu bazana ba souvenir. Amen. Ezana bana o ba botama na matadi parce que José de Jésus intervenant. Ezana ba fille balingano alingo longola zemi ya bengi papa na oko kanangati na moni na longola ka zemi yo yaka mama seto ayebo moral bible prière zemi tikali mona botama le grand garçon de la grande fille. Nous avons des témoignages. Ya bandeko ya bazalaki na maladie osambeli pona ye azui le biko bandeko yo aleng na chômage osambeli pona ye azui musala. Nous avons deux témoignages. Ebele. Amen. Et lelo yo peut-être ngai na koloba ebele mais soko sala interview na ville ya Matadi, il y a même des autorités. Est-ce que les deux ont des autorités dans le film nigérien? Azati. Il y a des autorités qui doivent l'interview pas ya Bodi Sinsasa. Le président Bodi Sinsasa, mutumoko bien l'homme social. Le kololoboko. Si les là ça la bon à changer na. Le kololo. Répète ça. Oui, papa Bodi Sinsasa. Oui, bon c'est ça l'interview. Bolo banae ba film nigérien autant que le José de Jésus parce que to bandina bango lelote baza bato to bandina bango déjà tambula eza na ba autorité ebele eza na ba pasteur ebele parce que ngana te ya na ba église pasteur nini arozwa yo apeso micro na chair na ye oteya na ba buzobo zo ba na télévision c'est impossible. Oui, c'est impossible. Donc musala ebele et en constatant tout ça on s'est dit bon, to kanga maboko ka botiwa bien que tozana ba misala mususu tozo sala
toza na engagement mosusu ebele, mais s'il faut qu'on redresse et pas yo etengami, je crois, en tant que mosali ya nzambe na mosala ya nzambe otobandaki, je suis toujours prêt à le faire. Amen. Donc Matadi il fait s'attendre na réapparition. Amen. Réapparition de Jésus de Jésus. Matadi esengeli s'attendre na moto mususu ezakoya. Mopepe mususu ya sika. Amen. La Bible déclare la gloire du second temple sera plus fort que celle du premier. Amen. Donc Matadi fezela na eloko mususu oyo ezakoya. Donc na ebité tout ça la concurrence na batute. Wana nzambe alikite. Koloba te nzambe nakoma munene pona leka merveille. Amen. Nzambe nakoma mulai pona leka merveille. Amen. Senga nzambe akomiso munene na ndenge na yo, ayesa mulai na ndenge na yo. Donc kokota na carré mulingate. Nous sommes sur notre carré de la parole de Dieu. Donc il faut te redresser et pas yo etenga maki. Amen. Il faut te zongisa makambo na esika. Donc on va réapparaître na Matadi pour nato mekako sala musala et surtout de comme dans le monde moderne, on peut travailler sur place, on peut travailler en distance. Donc possibilités ali. Mais papa lelo oyo soki ozongi na ville à Matadi lelo ba film manager ezongi na ville à Matadi. Parce que population ba luka okaka. Na ba leki oyo ba interpréter ba film Nigeria. Soki lelo ba lobi ke ba ya papa José de Jésus. Mais oui. Basenga ta lisali, basenga ta conseil na musala oyo. Eloko ezoboma mokili na biso ya lelo, c'est l'orgueil. Ozane lokote. La Bible déclare l'homme ne peut donner que ce qu'il a. So ozane lokote, ozane lokote. Omoni oyo tozali lelo ezali fruit ya bato ebele. Koluka te okoma José de Jésus na 2 mois, na 4 mois, c'est impossible. Bato ebele ba contribuer pona koma oyo na komi. Amen. Yo yebinga ye interprète, mais ça na ba makambu mususu en dehors ya qui interprétaria ko yebite. Donc tozala pe na se ya makolo ya bato moko boye toyekola to apprenant. Et voilà ceux qui va développer bakoya na komikitisa e ozala malamu. Ba Nicodème bazali bato bamona Jésus pe na obomba na mwa butu mo boye na akomona Jésus mo na kati minimo boye babeti kati. Eza na okutu likambo soniti. Nga nazala na nga non conflictuel na nga na likambo mututi. So na tie zilete o ekozwa ezui parce que azala côté wana. O yaza côté wana tie zilete ezokisa na boye. Alors, o yaza na posa na ngai ya pas de problème. Tozali. Aya to solola et o leka bien. To sololi taleloko ezaka do taleloko ezaka. Na lobite ke nga na otikala éternel. Non. Toza na besoin ya ba successeur. Toza na besoin ya batu oyo bakosala musala koleka kutuna ndenge biso tosalaki. Mais le souci est que jusqu'ici mutu azosala musala koleka ndenge biso tozalaki azate. C'est ça maintenant le souci. Il faut mona ki en tout cas moi no ya komi na niveau moko na bakisela ye moi 1. Maintenant ozo liko bakisela moi 1 ye moko tazala kutu na 0 na C à 0. Mais ça passe. Donc on sera là et puis voilà. Malheur kaka na bandeko nyonso oyo bolobaka ozaka danger mpona Matadi ekoma te nga naza danger na boye kolo mofinuku kolo nzungu azozwa nzungu na ye bana Matadi nga nalobaka yango toujours muku eza na makitsasa awa sana kodécouvrir bato kaka bubuya yimi kozamona ya munu tata José de Jésus évangéliste mutina metu bayauti ana kuvutuka na mbanza Matadi avec force bino bandeko bointerpreta ba film Nigeria kolo eloko azongi papa uti koloba kuma maka Nicodème abanako na mutu komona Jésus kosenga ba conseil tango yango oyo Jésus azozonga parce que tozwaki brusquement ingaki mingi tout monde na to solane ensemble papa lelo tozokende malema mpona koshita émission na biso lelo ozo assurer bana Matadi ki apparition ya José de Jésus na kati ya ville ya Matadi ozo assurer bana Matadi ki ozozongela ba mamu. Oui, bakomona ba annonce, bakomona ba spots, surtout wana bakomona ngo ekoleka et bakozala averti, bakozwa ba rendez-vous. Amen. Et puis voilà. Tout ça awa na ville ya Kinshasa bandeko. Papa akote travailler na ville ya Kinshasa. To na otinda biloko, atindi biloko a pompa pour même pendant 1 mois. Et papa zo kita na ville ya Matadi na yibike
bafani nyonso ya jeudi de Jésus tokozala na pose wana mpona koyamba papa botie na likolo mutuka papa azopesa bana matadi mboni wana kimobutu te soki bango basengi soki bango basengi baseka bakosenga kaka bongo bakosenga kaka bongo bon amona ngai ava papa ya ngama éclairé na ye na lobi mwa moke na tie bakende na tv nazongi nanga kisasa papa sokita sikoyo tokoya na force mosusu nayebi ke papa oyo tokoloba concurrence te mais eza mosala ya nzambe mais ezalaka bien papa ezalaka bien na mutu oyo lelo oyo olongi na vila matadi otika batémoignage moko malamu eza na bato ebele balongi na vila matadi batika batémoignage ya mabe soki ozo ye kutu mais lelo oyo eza na bato ebele baseretrouve ata na yo ebele mpe lelo mabala nga okufa ozongisa mabala bamisusu mpe balinga kolonga bazemi na nzela na yo olendisa bango lelo babotama bana mpe babotama bana lelo bakoma bamikolo message ya suka nini okolanse na population nyonso ya République démocratique du Congo précisément ya ville Matadi pour na moi entretien autouti nango ngana yo pe nini okoassire bana Matadi directement na ba dédicace moi le bana honorable pour la ministre. Merci beaucoup en tout cas na PCO merci merveille na sa tanda quitté peut-être na moment on a pe to yebana kate mais nzambe na miracle na ye na bandengene ya kibonzambe a fait que au tomber sur moi et que voilà tout kutana et puis biso na télévision nzambe apambola yo merci en tout cas na musalo za osala et continuer na ngonde ngwana et na ebi que nzambe ko monsieur siko satanda amen voilà donc na bana matadi na ebi que ba yambangai première fois na ya na matadi c'était en 2002 matadi yambangai matadi fongolela mamutema et matadi en tout cas eza esika moko oyebi ngai nazalaka mutabandu nazalaka ozalaka mutabandu parce que siko na koma de Jésus na koma de Jésus nazalaka mutabandundu muyanzi natikala kokoma mboka na biso donc na province ya bandundu ti ndenge bakabola mwe koma so ikombe de parti okoma te na ni ata parti moko te mais na yebi ba Congo ko banda na Kasangulu ti na Mwanda. J'ai travaillé et bana ya Congo central ya province ya ba Congo mobimba ndenge zalaka ba fongole langa mutema ba linganga nga pe na linga bango pe libala esalama to linganga voilà donc na tango nyonso matadi ezalaka na posa na nga je me dispose pour na ya to sala musala donc bana matadi nzambe apambola bino lipamboli eza koya lisusu mpona vila matadi papa ba mama nzambe azala na bino et puis bilenge basi mibali et particulièrement basali ya nzambe matadi epambola mi vraiment na basali ya nzambe nzambe apambola bino vraiment ebele bino bato boza kolanda biso corps du Christ nyonso ya vila matadi bosunga ngai mingi et puis tosungana mingi nzambe asunga biso mingi. Je vois le pasteur Tite Bendo. Tite Bendo, oui. Tout est accompli. Le pasteur Tite Bendo, Nzambe Pambola yo foma koleka na musalo za kosala. Je vois le pasteur Tite Kusukila, la charité. Je vois Cité Bethel, Soyo Papa Etienne Nzanga. Je vois pasteur Sylvain. Je vois Cité Bethel Ensemble Mère et Nazomona. Non mon ebele bakombo je sais pas comme ça bazala kaka ba passer Maurice Moyo ba Maurice voilà le pasteur Maurice la Béni Martin Cité Bethel wana penza Béni Martin na mwasi na ye mama Yvonne mama Yvonne mama nanga nzambe apambola yo mama to mona na lisusu le pasteur Boaz donc wana penza batu nanga amen et papa Bondis Nsasa bien. Voilà, donc en tout cas bino nyonso ya matadi nzambe apambola bino tokozonga tozo ya to sala notre chaîne télé Bula Matadi honorable Puela c'est vraiment honorable Fabrice Puela ministre son excellence to bandina ekala ministre national des droits humains to bandina maître Puela Congo qui se respecte honorable Fabrice excellence pardon excellence c'est Fabrice Puela bandi na Erwana maître Puela to bandi na depuis 2006
Non, il est depuis 2004. 2004. Pas 2006, 2004 et 2006, na salle la propagande. Ouais, mais c'est 2006 député, 2011 député, 2018 député. Et puis Lelo excellence. En tout cas, Nzambea Pambola excellence. Fabrice Puela. Nayoki qui a sali si péché na télévision. Télé Boulamatad. Télé Boulamatad. Ah, frappeur, casseur de pieds. Casseur de pieds. D'accord. Télé Boulamatad. Ça c'est très là, bien. Ils sont avec le King Ibaza. Vraiment. King Ibaza est là. Et puis voilà, donc merci beaucoup. Il y a des techniciens, beaucoup de caméramens, des journalistes, Gabin Dombassi, Gino qui sont là, voilà, tout le monde. Nesbafuna, donc on a pensé ma famille Nangai. Donc Mata Dizanga. Et moi, tous les chaînes de la ville de Matali, ma chaîne peut être Botami. Est-ce que les lois va former ma porte pour un José de Jésus? Nazali. Toza na monde te ya oyanga yo zwangote oyezaka yanga. Tout le monde doit ici là. Tokoma na période, tokomi na période de mondialisation. Donc nakoko le kata na 10 chaînes à télévision. Donc ceux qui bomoni que José de Jésus a koki kozala lipamboli pona bino, je suis là. Et puis voilà. Merci Mampangi, mutinu mutu baga ya uti, na kata émission il faut que vous na bandinga nyonso. Mutinu mutu baga na kata kitsa beto ko na kata kitsa sama ku valoriser ndinga ki Congo ya l'état. Bilemeko wa mutindu évangéliste José de Mata Touba awa représentant na kati sama na ordre ya kota munu na igeumba sama ku kuvanza kisalo mbote mbote bana matadi beno vanda calme nous avons monisa beno José de Jésus matendo mingi na bampangi nyonso na kubokina mupipa munye na kati ya mbanza matadi kanati mubulisa beno mabaku beno na kulemvukila munu kana kata émission ya bitu ba imbi beno sabaka kulemvukila beto kansi beto ke awa sama na kusala kisalo ya kutombola kaka ndinga kikongo leta na kati ya Kinshasa. Merci mingi na Kingi Nebaza na kati ya cabinet ya ministre national ya droits humains na excellence Fabrice Mpuela. Fabrice Mpuela ana ku mériter le promoteur de Télé Boulamatadi. Bete ba ou différence ya. Merci na bisali nyonso ya Télé Boulamatadi na ba confrère concert nyonso ya Mbanza Matadi beto vwana mosa na kutombola kaka, presse betu ya Congo Central ya kuna Nantoa na ba autorité nyonso ya Mbanza Matadi pesa bino mbota luzitu ige umba vanaka na kama caméra yani pe kuza réaliser émission yayi numéro ya oina beno bokila kanati beno na besoin ya José de Jésus mumpe mwe kanga mo ba porte te na kanga ba porte te na fongola ba porte omona komi na pembe na musala nzambe c'est makambo ebele ko changer na kati ya vie na ngai kokuta na musala nzambe lokola José de Jésus eza eloko moko eza facilité. Merci. Beno bikana mbote bite kutana na lumbuke na kuza. Ciao.